Nzambe, nguya na yo mpe makasi na biso ezali yo, elonga, Mokonzi na kokamwa, mobateli ya Yisraele. Olalaka te, onimbaka te, mpo ete obongeli nkembo. Masanjoli ezongi mpe na mboka ya bokonzi na yo. Yahweh, merci mpo na première partie. Nkolo, yo okambaki biso na nguya na yo. Kamba mpe biso na deuxième partie éternelle, mpo tolingi toyoka liloba na yo. Nkolo, monoko ezala ya ngai, kasi maloba kowuta epayi na yo. Nzambe, tobengami bibembe, tobengami bato pamba, baoyo bayebi eloko te. Zwa ngai na se, Papa, oyeba kosimba ngai na loboko na yo mpo ete natatola elonga na yo. Napamboli yo, nakumbisi yo, oza Nzambe. Tika liloba ya tongo na lelo ezwa esika na mitema na biso, na kombo na Yesu nabondeli boye, amen. Eh, tozotanga mokanda ya Matthieu 11 à partir ya verset 28 tina 30. Mokanda ya Matthieu 11 38 eh, pardon 28 tina 30. Matthieu 11 Mateus 11 versículo 28 até 30. Natangi liloba na kombo na Yesu. Vinde a mim todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos dividirei, e eu aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendai de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrarás descanso para as vossas almas. Porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Aleluia. Eh, mokolo na mokolo balingami Nzambe, Nzambe azopesa biso mayele, Nzambe azofongola biso miso. Toza na temi na biso oyo ezali ke nakokufa te. Nga na libota na ngai nakokufa te. Tant que yo na libota na yo okokufa te, maloba oyo na tongo na lelo eye mpo na yo na ngai. Toyeba ke ndenge nini tokoki kotelema mpo na liwa ezala te. Ndenge nini tokoki kotelema mpo na bomoi na biso ekende liboso. Bien-aime, soki yo na nga tozali koloba tokokufa te, mpe kokufa eza na lolenge ebele. Kokufa eza kaka physique te, ke bazui yo bake ko enterrer yo, ke bazui yo okoti hopital. Bien-aime, kokufa eza na lolenge ebele. Tango mosusu obela maladie spirituelle, maladie spirituelle ya incomprehension, maladie spira, maladie, maladie ya kanda. Peut-etre ozalaka na maladie ya kanda, peut-etre ozalaka na maladie ya koswana, peut-etre esi okufa na yo. Mpo na nini lolenge na yo ya kozala na baninga olakisaka bomoi te na baninga mais ezalaka kaka kufa moto ezalaka liboso na yo. Na yango toyebi yango ke temi na biso oyo ewuti na mokanda ya Psaume 118 na verset 17 oyo ezoloba na biso ke tokokufa te. Yo na ngai soki tolobi tokokufa te, eske toza ya kotelema? Toza ya kotelema balingami. Yo na nga soki tolobi tokokufa te, eske tozali na bomoi? Tozali kolanda makomi na Nzambe? Na yango tanke Nzambe ayebi ke yo na ngai toza na biso bato pamba, yo na ngai toza na biso makasi te. Yango wana sikoyo Nkolo alobi na yo na ngai ke na tongo ya lelo Biso oyo tolembi na mabota na biso, biso oyo tozali koluka tobika, biso oyo toboyi kokufa, topusana liboso na Nzambe. Soki tokoya epai na ye, ye alobi ke mikumba na biso oyo tomemaka ezali na kilo, ye nde akoyeba kokitisa yango, pe akoyeba kopesa biso makasi, pe akoyeba kolakisa biso nzela oyo biso tokoki kotambola. Yango alobi na biso ke bino nionso bozali ya kolemba, boza fatigue, bozokoka kozwa mikanda te, bozokoka kozwa misala te, bozokoka kotanga te, bozokoka kolia te, bozokoka komela te, bokutami na mbeto hopital, bosali ba accident spirituel to na makanisi bien aime alobi na biso Topusana liboso na Ye. Ye nde akokangola biso. Mikumba eza ya lolenge na lolenge. Mabota mosusu bien aime ta mosusu libota mobimba bazali na bandoki me eza kaka bato oyo bazali na bonzambe bato oyo bandimela nzambe bango nde bato bakumbanaka na ekuluzu wana Soki nalobi boye eza na sansi na mabota na biso bandoki pe bazali na mabota na biso mabe ezali na mabota na biso banganga bazali me yo na ngai tanke tozali komema mikumba ya mabota na biso lelo nzambe ayebisi biso ke toya na mabota na biso epai na ye ye nde akopesa kimia ye nde akolongola kilo wana oyo yo na ngai tozali komema na lisungi ya Jesus Christ bien-aime, mpo ete biso moko tokoki kolonga te, biso moko tokoki kosala eloko te, biso moko tokoki kotombola eloko oyo biso tokokoka te. Yango alobi ke bino nyonso boza fatigue, bino nyonso bozolela, bino bana etike, bana etike ya mabota na biso, bavevi ya mabota na biso bien-aime, tokangisa bango Toya na bango na maboko na Nzambe, tofukama na se ya ekuluzu. Elakisi ke yo na libota na yo, yaka kokumba ekuluzu ya ngolu, ya kokumba ekuluzu ya Nzambe. Bima na masumu, bima na mikakatano. Lobi ma Marie bien-aimee, tolandaki ateyaki biso Kobanda avant-hier toyokaki mikuwa ya kokauka. Combien de mikuwa eza ya kokauka na kati na mabota na biso? Bien aime, mikuwa ya kokauka etonda na mabota na biso na nzela ya maladi, na nzela ya kindoki, na nzela ya koyiba, na nzela ya lolenge ebele. Yango wana tozali komona ba mort subite na kati na mabota na biso. Bien aime, Ba mort subite ezangi esika te, liwa ezangi esika te. Na tango tozobondela ke tokokufa te, ke toyebisaka Nzambe liwa ezala na tango na yango oyo Nzambe atiela yango. Ezala te ke mwana abotami akufi, ezala te ke ba avortement na kati na mabota na biso, ezala te ke mwana soki apusani kaka 10 ans, mwana akomi 20 ans, mwana akomi 30 ans. Bien aime, ba ebele ya bana bazali kokufa, atikali kobota te, atikali kobala te, akei kaka mobimba. Kufa ya lolenge wana, bien aime, yango wana toye koyebisa Nzambe ke tokokufa te biso na mabota na biso. Amen. Yango wana alobi bato ya tengu. Amen, amen, amen. Amen, amen. Yango wana alobi ke bino nyonso boza fatigue boya epai na ngai. Bien aime, Nzambe abwakaka motu te. Tongo soki etani tokende ofukamaka na se ya ekuluzu. Eloko eza wana esengeli toyekola kotombola ekuluzu ya ngolu. Tofukama na se ya makolo ya Yesu Masiya. Tofukama na se ya ekuluzu kotala pasi na yo te. Kotala maladi na yo te, kotala kufa te na kati na libota, me telema luka elongi ya Nzambe. Yo na nga tanke toza ya kotelema bien aime, bandoki ya mabota na biso bakotika biso te, ba voisin bakotika biso te. Na yango na mikumba ba voisin, na mikumba ya mosala, esika okendaka mosala kimia ezalaka te, esika ovandi kimia ezalaka te. Kamata mikumba wana nyonso, yaka kosopa yango epai ya Yesu. Ye alobi ke ye aboyaka na ye mutu te, bien-aime. Aza wana mpona kotombola nyonso oyo biso tokoyela yo. Soki totangi awa na verset 27, bien-aime, kaka na meme chapitre Matthieu 11, Bible ezali koloba na biso ke biloko nyonso epesamaki na se ya makolo na ye, ezala biloko ya malamu, ezala biloko ya mabe, biloko ya ndenge nyonso, meme mabota na biso, bien-aime, loboko na Nzambe esimba yango. Tobombama na makila na Yesu, na oyo ya koluka ekuluzu ya Nzambe, na oyo ya kotombola ekuluzu ya Nzambe. Bible ezali koloba na biso bien-aime, tokata ekuluzu ya Nzambe na nzela te. Ebele bakata ekuluzu baleka mai ya rouge te bien-aime. Tomonaka ba Farao na libota na ye batikala na mai me bana Israel bao balobaki ke tokokufa te bien aime bakomaka kana me bana Israel bao batambolaka malamu te batikalaka na nzela bakufaka na libanga ya moto bakufaka na libanga ya dikomandima na yango ndeko na ngai yo na ngai Soki toye koluka elongi na Nzambe na tongo na lelo, soki tozali koloba ke tokokufa te, ezala na kati na motema na biso. Ezali na mene ewutaka na motema, eza na mene ewutaka na libanda ya motema bien-aime. Ezali na kondimo evandi na motema, eza pe na kondimo ezali libanda ya motema. Alleluia. Yango wana alobi ke boya bino nyonso boza fatigue bien aime mema libota na yo banda banda deux mois et demi oyo na ntango ozobondela ata ozobondela yo moko na ndako banda kodeklare mokanda oyo ezangi ngai nzambe fungola gravete Mosala oyo ezangi nga nkolo kenda ko touche chef esika nazotinda mosala bana na nga bazobala te nzambe olobi nini bana na nga libala esimbaka te olobi nini nga moko na divorsa papa olobi nini donc banda kodeklare na ntango ozo kodeklare otomboli ekuluzu na yo ya mana mapeka bien aime ebele bakata ekuluzu mpo ete soki okati ekuluzu na yo na ntango okokoma na mai bien aime okokokatisa ngambo na ngambo te soki bana Israel Nzambe akabolaki mai na biteni mibale ezalaka ngolu me na ntango na biso bien aime eza ntango tokoki kolelaka likolo na masumu na biso mpo ete biso moko tozali kokanga baporte mosusu kuna. Ozali koyebisa Nzambe na kokufa te, na kobika, me na ngambo mosusu yo kaka moto maloba mabe, na ngambo mosusu yo kaka moto obomaka na makanisi, na ngambo mosusu yo kaka moto ozopesa poison, na ngambo mosusu yo kaka moto ozali na jaloux, yo kaka moto ya matongi, yo kaka moto ya koswana. Na yango bien aime, Kufa ekokoka kolongwa na mabota na biso te soki tokotambola na lolenge oyo. Na yango Yesu Masiya alobi, O mokumba na ngai eza kilo te, boya epai na ngai, boya kosopa mikakatano na bino. Bien-aime, Mwana na Nzambe ayaki kobotama mpo na yo na ngai. Mwana na Nzambe ayaki kokufa na ekulusu mpo na yo na ngai. Mwana na Nzambe ayaki komema kilo oyo ezalaka na position na ye te, me ye amemaka yango. Yesu Masiya akufaki na esika ya biso bato na masumu, na yango esengeli yo na ngai tokumba ekulusu ya ngolu. Yango wana alobi ke bomema, bomema, bomema Bomema mosala na nga bien aime. Kilo oyo alobi na biso ke mosala na ye ezali kilo te, nzoto na ye ezali kilo te. Bien aime, totanga makomi. Totanga makomi. Makomi eza kaka te ko mutu kaka oyo amoderaka ye mutu akotanga. Makomi eza kaka te ke mutu oyo ateyaka ye mutu akotanga. Na ndeko azali na possibilite ya kotanga te, fukamela Nzambe. Fukamela Nzambe. Tika ke maloba na Nzambe oyokaka mokolo na mokolo ekota na motema na yo. Gloire à Dieu. Mama Germaine azopesa ba chapitre. Toyoki ba chapitre Mama Germaine azopesa. Malobi katangaka Bible te, mais eza ba chapitre oyo ayokaka, eza mateyi oyo ayokaka, oyo ye akangaka na motema na ye, oyo lelo aye kopesa yo na ngai na kati ya lini oyo. Na yango bien aime, na mosala Nzambe soni ezalaka te. Na mosala Nzambe kobanga ezalaka te. Kobanga eza ya bana na Nzambe te, me kobanga eza ya diable. Na tango ofukami bien aime, pesa mikumba na yo na Nzambe. Eloko yo ozokoka kosala te, loba na Nzambe akokisa yo. Amen. Bien aime, ko adorer Nzambe eza na kilo te. Ko adorer Nzambe eza na kilo te. Ko adorer Nzambe ezosenga te ke ozala kaka ya kovanda. Koadore Nzambe ata oza ya kotelema. Koadore Nzambe ata ozotambola bien aime. Koadore Nzambe ata okutami na evenema moko libanda. Ntango mosusu bien aime okutani na moto moko aza na makolo te, aza na maboko te. Yango wana mokumba Nzambe azotinda biso. Mokumba wana yango esengeli komema. Balobi te ke kende kozwa moto azanga makolo na, na maboko, tia ye na mokongo. Bien aime, na ntango omoni ndeko moko, ozali kokanisa yo moko na motema, ah, nga ntango na mitali naza na makolo, nga na mitali na na maboko, na mitali nasalaka muvuma, natambolaka nga moko, me mosusu wana bazotindika ye, maboko eza te, makolo eza te, pesa Nzambe merci. Yango wana mokumba oyo Nkolo apesi biso. Pesa Nzambe merci. Loba kaka Nzambe merci mpo na pema na bomoi oyo yo opesi ye. Nzambe merci mpo ete azomona. Nzambe merci mpo ete azolia. Nzambe, yango nde mokumba bien aime oyo Nzambe azali koloba ke mokumba na ye eza kilo te. Na mabota na biso, combien de bana etike tozali na bango? Ntango mosusu na kati na libota, obala na esika moko ya malamu, libota kutu otia mokongo likolo yo moto ozwa, likolo yo moto obota bana oyo bazali na bozwi, baninga na yo, bandeko na yo na kati ya libota, bana ya mama na yo, bana na bango bazonyokwama. Bien-aime, esengeli tomema mokumba. Mokumba eza kaka te ke naye na tongo naye kosambela Nzambe. Nzambe alobi na biso tosunga pe moko na moninga pe tolinga pe moko na moninga. Ma Mireille Nzambe apambola yo mokolo wana oyebaki koteya biso likambo oyo basengi bolingo. Me na tango tozali koya koyebisa Nzambe ke biso tokokufa te, est-ce que kati na mitema na biso toza na bolingo? Ma Marie mikolo oyo azobeta tolo koloba ke eske kotonga totiki meme na kati ya ligne ya tosangana meme ah, pardon meme na kati ya ligne ya bamama kofukama kotonga totiki na libanda na societe bisika biso tokendaka babisika biso tosanganaka mpo ete apara ligne oyo bien aime toza na baeglize tokendaka toza mpe na masanga mosusu eske comportement na biso Ezali vraiment ya bato bakolonga liwa. Alleluia. Alobi ke to alobi ke tomikitisa ti na kati ya mitema na biso. Bien aime, tomikitisa ti na kati ya mitema na biso. Miniolola bien aime. Mimona pamba devant baninga, mimona pamba devant l'Eternel. Mais biso soki oteyaka lolendo, biso soki omoderaka lolendo, biso soki ofungolaka Bible lolendo, bien aime, tokokota lola te. Tokokota lola te. Tango tozoloba ke je ne mourrai pas, Tozala sur que ya solo kufa ekozala te na mabota na biso. Mais na tango tozali kotambola na ignorance, tozali na mikumba oyo biso tokumbanaka na yango na mitu, mikumba oyo ekitaka te bien aime. Moto amemaka kifunda na mutu, mais lelo kifunda ekoma na kati na motema. Okanga soki 10 personnes na kati ya motema na yo ndenge ye asala nga boye ndenge ye azongisa nga boye fumbwa wana apimela ngai mokolo nakende na ndako na ye namela mai te ye na ngai suka liwa bien aime yo na ngai tokende osolola na cimetière na se ya nzeta nini ya baoba Na ba kiti nini bino bokovanda? Na pio nini oyo ezalaka na cimetière? Cimetière ezalaka na moi, bien aime. Lupango nini bokende kovanda na likolo ya tombeau mpo na bobongisa? Nani akende kosala reunion na mboka na bakufi? Nani akende koluka ennemi na mboka ya bakufi? Bien aime, Mokumba na Nzambe eza kilo te. Soki otiki mabe, okoki komema yango. Mokumba na Nzambe ezali kilo te soki otiki kotonga, soki otiki kotiola, soki otiki kosala mabe. Bien aime, mokumba na Nzambe eza na bilamba te. Mokumba na Nzambe eza mpo na kolakisa elongi te, mpo ete ngai anva nateya, fo natia babute ebele, fo namibongisa. Ole Nzambe amona ngai, ole ngai nalakisa liloba Nzambe, ke bato ba vivre ngai, ke ntango ngai nateyaka, Ok, ba beauté vraiment ezalaka ya makasi na elongi na nga. Yango te mokumba na Nzambe bien aimé. Bible ezali koloba kaka awa, haleluya, kaka awa na Matthieu 11, kote ya liboso kuna, Nzambe aza na posa toya ndenge biso tozali. Tozomona bato ya maboma, alobi ke ngai tanke mokumba na Nzambe ezali monene te, ezali makasi te, nga moto ya liboma nakoteya liloba ya Nzambe. Bababa bazali koteya evangile bien aime, baba alobaka te, okomona baba na bible na ye na ancien testament na ye azoteya lelo likolo ya incredulite na biso bien aime. Nzambe atomboli babebe, babebe ya inane bazoteya, babebe ya 4 ans bazoteya, babebe ya 7 ans bazoteya, batondisi mpe eglise plein, bato mpe bazwi liloba Nzambe. Aleluya. Tobandelaki semaine eleki, semaine eleki tobandelaki na komikitisa. Semaine eleki tobandelaki na komikitisa. Meme na kati ya semaine wana ya komikitisa, na kati ya lini tobandi deja kobeta mabaku. Bien aime ba mama, tobongisa comportement na biso po ete mokolo moko tobika. Nazo lakisaka mutu musapi te, po ete tango nga natie musapi boye, eza na misapi oyo ezo zongela pe nga moko. Liteyi oyo ezali ya yo na ngai pe naza na kati. Nabongisa pe bizaleli na ngai. Soki naza na bizaleli oyo Nzambe asepelaka na ngo te, esengeli natika bizaleli wana, nandima komema mokumba ya Nzambe, po ete alobi ke eza nango kilo te. Bien aime, Nzambe apambola biso na kati na lisanga oyo, po ete na ba programme nionso tozo zala na butu tozo nimba me tozo participer. Bien aime, ezali na moto mosusu banda alamukaki na tongo ayebi kutu ndenge bamikitisaka te, ayebi kutu ndenge asengaka pardon te, ayebi kutu eloko te. Bien aime, na nzela kosenga pardon, na nzela ya komikitisa, na nzela ya kolinga baninga, na nzela ya kozala humble. Yango wana Nkolo alobi ke mokumba na ye eza kilo te. Mokumba na ye kozala kilo te soki opesi ame na esprit na yo, opesi nyonso ya yo epai ya Nzambe, nde mosala na Nzambe okomona yango leger. Deuteronome 6 na verset 5 ezali koloba na biso ke pesa ame pe esprit na yo epai ya Nzambe. Bien aime, tozosukola nzoto te na se ya moi oyo. Tokoki kozala totie babote, tosukoli nzoto bongo mitema na biso. Mpona tobika biso na bandeko na biso, ezosenga topetolama. Eza Jesus Christ ete akowuta likolo akiti aye kopetola biso, mais ezali nde biso moko fo tobanda deja koyeba ke ndenge nini tokoki kopetolama. Eske ntango nazali kofukama nazobondela, nazobondela vraiment Nzambe na solo? Eske ntango nazofukama nazoloba ke libota na nge ekokufa te? Eske oza sire ke na libota na yo liwa ekozala te? Alleluia. Bien-aimé, tant que verset 27 elobi na biso ke Yesu atia nyonso na se ya makolo ya mwana na Nzambe, biso pe mikumba na biso nyonso ya mabota na biso. Je pense moderateur na moderateur ntango azali kokota azomodere selo Saint Esprit ndenge azotinda ye. Moteyi na moteyi ntango azokota azoteya selo Saint Esprit ndenge azotinda biso. Mais bien aime, mikuwa ya kokauka ezosenga ezwa pema mpona eya komema ekuluzu. Bien aime, mokuwa ya kokauka ezosenga ezwa pema mpona etambola makolo ekota na lingomba epesa motema mpe ame mpe esprit. Yo na nga tobengami mikuwa ya kokauka. Tolinga mokuwa wana lobi ekota misuni, mikuwa wana lobi ekota mafuta, mafuta ekopesa gloire na Nzambe, mafuta oyo ekoya kotombola ekuluzu ya ngolu. Papa Israel mokolo wana apesaki biso exemple ya Marie, ndeko ya Lazaro na Marthe. Bien-aime, soki oza devant Nzambe, Komifundisaka te ke nga nazalaka boye, nga nazongisaka boye. Soki so osenga deja bolimbisi, Nzambe ya lola alimbisi yo. Na 1 Jean 1 na verset 9, Bible elobi ke. Moto oyo ayaka na lisumu na ye pwelele, Nzambe alimbisaka ye. Tozo ko avancer pona tokende liboso na tango tosengi bolimbisi. Nalobi te ke tosenga lisusu bolimbisi te. Na kati ya bolimbisi wana biso tosengi, toko continuer kaka na biso kosenga bolimbisi. Mais yebaka tango ozosenga bolimbisi na likambo yo moko oyebi osali ezalaka mabe. Bible elobi ke lisumu ya moke ezali te, ya monene pe ezali te. Yo mokuwa ya kokauka, zwa misuni. Ndenge ma Marie alobaki, ntango ozwi mosuni, chemin ezali ko continuer. Eza lokola chemin de l'Eternel. Otangi Bible kosuka wana te, obondeli pe kosuka wana te. Na ntango osimbaka Bible, bien aime, telema pe tambola. Prend toli ntango balobaki na ye atelema atambola, avandaki na etoko te, akendaki mosika. Sango ekomaki. Na yango Nzambe ya lola apambola biso. Nazopesa liloba epai ya mama Paulina. Mama Paulina atonda malongi. Gloire à Dieu. Tobondeli na kombo na Yesu. Eternel Dieu tout puissant Nzambe ya solo pe ya bomoi Nkolo tozongisi lisusu lokumu nkembo epayi na yo na tongo ya lelo Nzambe obengaki biso liboso na yo papa osangisaki biso pamba te Nzambe osangisaki biso po toyebi biso papa oyebi motema moko na moko oyebi kokwesama moko na moko oyebi esika nini moko na moko azalaka azalaka faible yango ozangaka te kosangisa biso Nzambe pona kolobela biso papa topamboli maloba no na tongo ya lelo kotali po te ngai na libota na ngai Nzambe tokufa te kasi tobika Nzambe lobiko ekowuta epayi na yo tokobika soki tokozala na botosi tokobika soki tokozala bato ya komikitisa na lolendo Nzambe tokolonga te yango papa topesi yo merci topamboli maloba na yo na tongo ya lelo Nzambe oyo osili kolobela biso na ntina toya na mikumba na biso epayi na yo biso bato ya bolembu Papa toyaki liboso na yo kotika mikumba na biso Nzambe oyo oyebi biso papa oyebi ba faiblesse na biso oyebi esika tokweisamaka kasi na biso moko Nzambe tokokoka kotelema te yango toyaka epai na yo Nkolo mpo te yo otelemisa biso tika liloba oyo Nzambe etelemisa biso na tongo ya lelo esika oyo tozalaki na bolembu Nzambe tozwa makasi esika oyo tokaukaki Nzambe Bomoyi ekota papa, mayi na makila ekota po ete tosekwa lisusu na kombo na Yesu Kristu. Papa na pamboli moteyi oyo aleyisi biso na tongo ya lelo, tika te Nzambe oyeba na kozongisa lisusu moko na zomi kati na ye pe biso baye oyo pe toyebi na koyoka Nzambe tozala bayoki pamba te totia yango kati na misala. Natiki journee ya lelo na maboko na yo Nzambe, ebandeli kino suka journee Nkolo zala na biso. Pambola nionso tokosimba, tokolia, tokomela, tokotambola na ba nzela Nzambe zala na biso papa, tokokatisa na ba prince Nzambe katisa na biso elongo, tokomata na mituka Nzambe batela biso papa, ba ndeko na biso bakobima Nzambe batela bango, ba oyo bake mosala pambola misala na bango, ba oyo pe bake koteka Nzambe pambola ba commerce na bango. Nkolo yo zala na biso papa kotika biso te makila na yo na elonga nzambe ezinga biso esopana na banzela tokotambola papa makila na yo esanctifie bana na biso bakokende na banzela ya classe nzambe ezala na bango batela kokende pe kozonga batela bango na baninga oyo baza kozala na bango nzambe na banzela na classe batela pe ba maitre oyo baza kotangisa bango nzambe bakende kokopie oyo ya mabe te kasi bazwa oyo ya malamu Tala mokili ndenge ezali kotambola, Nkolo, yango tozobomba kaka bana na biso na se na kulusu na yo, Nkolo Yesu Masiya. Mpo te soki yo obateli te, Nzambe, eza pasi mpo na tina na bana na biso. Mokili esili koningana, Nzambe, kotika te bana na biso bakota na makambo ya mabe, Nzambe, batelaka bango tango nionso to mpe batela biso ba mama, Nkolo, kati na kondima na biso, Nkolo Yesu Masiya, tokende liboso, Nzambe, tozonga sima te, na Kombo na Yo, Tata, Mwana, mpe Molimo Santu, oyo aza Mokonji mpe Mobikisi malamu, nde tobondeli bongo na Kombo na Kristo Yesu, tolobi, Amen. Amen. Amen.